la calme. Oyo aza sage ako retenir ngo ako se calmer, ako maîtriser parce qu'il dit que soki a s'enflammer na sa colère eza buzoba pona ye et ko affecter ye moko. Il dit que batu belé à cause ya colère, tension et mati et cause et pesi crise cardiaque. Alléluia. Amen. Colère pamba. Rien que la colère. Hein? Paralysie, oui. Paralysé complètement à cause de la colère. Pona tina ya kanda. Ezana tina te. La colère ne vaut rien. Assembly. Je prie. Colère na yo et pour pesa accepter au diable dans ta vie et destinée. Il cherche là où a entré. Mokoya nzela kota kana destinée ba tu pona ko baby sa dérobé. C'est la colère. Le diable tu à cause ya kanda. Et baby, c'est chance, il y a des personnes à cause de la colère, cela a gâché leur chance. Son mariage est transféré. Mais chance. Cela a gâché. À cause de la colère. Pour la kaka kanda. Place na ye mutumususu azui. Sa place est occupée par la place na yote. Amen. Bakozwa place na yote. Amen. Na kombo na Yesu Masiya. Kanda is a démon. La colère est un démon. Mm-hmm. Parce que ceux qui ont tient ngo na mutema yondozo souffri. Parce que dès que tu y mets dans ton cœur, sache que tu souffriras. Moninga azia keina yo ya pesi o kanda me yo tikali ozo souffri. Le terre de soleil est déjà parti et toi tu es là en train de souffrir. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Kanda is a buzoba. La colère est une stupidité. Ezan sens te. Elle n'a pas. Colère et zana les fouti mon côté. La colère ne paye pas. Colère et baby saka. La colère cache. Aussi liki contre ka patron na musala aza patron. Eko boma destin atazambi atana destiné munene pona yo na compagnie wana. Peut-être un jour esengile comme directeur. Mais à cause ya colère ya mukolo moko contre un supérieur eko ko gâcher destiné na yo na compagnie wana. Patron aza patron. Le patron reste. Chef aza chef. Mokonzi atikali mokonzi. Il y a petit choses. Biloko kaka ya mikie. O ezo li abiso. Qui nous ronge. Ezo boma abiso. Ça nous tue. Mais tozo rendre compte te. Mais tozo koye bate. Destiné. Mais. Empêché. Esengele ki azala yango ba pekisiye. D'où à quoi. Colère. Natina ya kanda. De débarrasser colère kotonga biloko na yoso denge tozo se débarrasser na vieux vêtement et lamba ya kala abi bwakisa yango yebza muninga na yo bwakisa kanda bwakisa kotonga tonga songi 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 na tuniyo te demon okosala nini na elamba ya kala. Oye si ezuluki basala kanini nango babwa kaka yambango lu yakobwa kisakanda kotonga tonga amen na kombo na yes amen betela yesu maboko soke longwe biloko wana ces choses là epikisi batu ebele bakota na destiné na bango empêcher nombreuses choses d'accéder à la destinée na putu alelo na sambeli pona yo yambango lu yakobwa kisa. Na kombo na Yesu. Amen. Alléluia. Amen. Patu sus bazawa na zotonga ka ding tuzolo baboya zotonga. Et de ceux-là qui sont en train de critiquer Zambia là. Limbi sayo. Que Dieu te pardonne. Zambia linga batu baza honnête et sincère. Tu aimes des personnes honnêtes et sincères. Neko. So ki zambe asali muninga na ye loko sepela na ye. Amen. Koyoke la Yesu ate. Amen. Zelangonga na yo. Attends. Mutu na mutu azana ngonga na ye. Chacun de nous a son air. Etoile yoso ba telemi likolo. Chacun azo kenga na tenge na ye. Amen. Alléluia. Amen. Kuzala zuwa ya muninga na yo te. Alléluia. Amen. So example a pesu eloko te a pesu yo te. So ki a pesu muninga, kumisa zambe. Amen. Célébrer.
C'est bien là. Hein? C'est incroyable ça. C'est incroyable. Les amis. Baninga. Même moi si dans mobali. Mobali azo yoki la soua moi si mobali. Eza normal te. Sengeli eza la bongo te. C'est pela na niveau na yo. Pambola zambe pona niveau na yo. Yango oboma mobali po yo ozwa place. Ou bien mobali asale mabe po. C'est quoi? Tala kana denge pousse. Kayen. Tala denge sukise. Akomiko vagabonde sur la terre. Yoka na sambeli oko vagabonde te na se ya moyo oyo. Amen. Pesanga amen ya nzoto munene. Biloko yo nyonso ekomami po servir biso en tant que exemple. Toutes ces choses sont écrites pour nous servir étant en tant qu'exemple. Kosa la vengeance contre mutute à cause ya kanda. Lingo vengeance na la kisayo. Zokande oza komi la kisayo mokoko. Nani azomona conséquence ya kanda? Nani alingi kanda? OK, omoni kezana tina te. Alléluia. Amen. Kanda eko bebisa yo makambo ebele. Elle peut ruiner nombreuses choses dans ta vie. Osa lié na moto. Tu es lié à une personne. Peut-être patron wana destin na yo. Osa lié na ye. Osilik contre ye. C'est-à-dire osiliki contre destiné na yo. Eh. Oyoki. Nalo balisu peut-être osa comprendre. Joseph asileka contre Pharaon. Tango alobi yo. Na yoki osa. Oza moti ya interpretation ya bandoto. Ni kamonini. Sikoyo. Etalio. Kena interpreté ya ye. Otikenga wa na kati ya prison. Na interpreté ya ye abimime ngaye. Otikenga wa zotu na ngaye. Oui. Etalio. Proveni. Asi afungoli muno. Avon kutu ayebite bazo benga ebuna me. Tele make kanda. Batu akanda bazaka. Muno ko jilet. Ituru. Asi alobi. Oh. Zogande. Kopima ye na prison. Ezaliye na. Na Pharaon. Elevation na ye destiné ezaliye na Pharaon. Me na kanda abomi. Okoboma destiné na yote. Amen. Okobebi sa destiné na yote. Amen. Nani azo yoka. Ki entend. Et ça contamine. Et pesa ka moninga mususu eleki pa moninga. Soki oza pembeni ya muti ya kanda. Kozala na molimo. Ya douceur et loco et tufaka kanda yangwan. Et dès que tu fréquentes une pareille personne et l'esprit de la douceur car c'est là kanda et ko pousse yo pe okoma na kanda. La colère va t'exciter aussi de mais ce qui au fait face avec douceur et bomi moto ce qui telemeli yango na pete nyonso yeba ke obomi yango mais ma bende est contagieuse mais moto mosusu ko pesa mo moto mosusu. Alléluia. Amen. Kanda eza ami ya motute aza ennemi na yo. La colère n'a jamais été un ami mais plutôt ton ennemi. So ato ozo kende kosala mosala oza kosala na se ya motu. Sambela zambi ya longo la molimo ya kanda. Amen. Parce que tango chef akolobela yo yo siliki obebisi musala. Est-ce que nazote ya? Amen. Tango yonso zo silika oza zoba numunene ya majuscule. Parce que zo pesa accès au dia. Zo pesa satana nzela. Aye, il vient nzela ya porte ya colère à côté il azo manipuler et ina. Il manipule ta vie. A empêché yo. A péché si yo. Alléluia. Amen. Nani amoni ke zoba eza amen. Colère zanatinate. Ngai papa. Nani amoni ke colère zanatinate. Ngai papa.